Yaya, bobengi biso baïke de partout, bozali kotuna sur la situation qui se passe ici en Afrique du Sud, notamment pour na makambo oyo ya xénophobie. Oyo ekomi énième fois. Xénophobie esalama na Afrique du Sud. Yaya esalama mbala ya liboso ebangisaka bato. Mbala ya liboso bato amonaka yango normal, c'est comme si bon, et ça na makana yango na ma pays ebele. Deuxième fois bato bafungolaki yango lisu. Boyebi yango eloko soki bandi ya liboso on peut pardonner. Ya mibale ekokoma normal. So ekomi ya misato ekomi habitude. Lokola pe xénophobie na Afrique du Sud awa ezokoma lokola habitude. Bandeko ebele baperda bandeko na bango na xénophobie oyo esalama depuis ebanda na Afrique du Sud. Saka 1997 je crois. Xénophobie ya liboso esalimaka. Eya tiku te komaka na ba pays mususu ba bino soki batiki yango te ba ko menacer pe ba sud-africain oyo basaki na bamboka mususu. D'ailleurs président ya Ghana aute koloba ke a interpellé ki ba konzi ya Afrique du Sud ba yebisa population na bango vraie histoire ya Afrique ezalaka ndenge nini. Ya tolali tolamuki makambo oyo ebandi lisusu xénophobie. Et cette fois-ci parmi ba victime tozali na moko ya biso congolaise. Ndeko ayebi photo ya ndeko oyo abenga famille na bango ba ko vérifier si ezaye tozali yete. Kombo na ye Séraphine Ngalula Chibasu, âgé de 32 ans, ressortissant congolais de la RDC, azali coiffeuse de profession, voulais-je dire. Elle a été tuée dans la nuit du 22 avril par un groupe de Zoulous noirs sud-africains et son corps sans vie a été retrouvé dans Nzela. Et puis si pas si elle donc voilà yango awa mwana mwasi wana kombo na ye Séraphine Ngalula, une congolaise de chez nous, a trouvé la mort. Insécurité ezali makasi mikolo oyo na mboka na biso ya kosakanate. Nous allons revenir sur ça, sur le problème wana ya xénophobie na émission ya déjà spécial problème ya xénophobie. Mais il y a des Sud-Africains oyo bakomi pe anti-xénophobie. Babino tresse trop. Ndenge boali konyokola ba étranger ezali malamu te. Est-ce que savez-vous que ba Sud-Africains ba ça rappelle ba mboka mususu? Boso ba ndeko mususu ba ça ba sans papier. Alors pour les contrôler, vous devrez en principe kopesa bango mikanda pour na koyeba ndenge ya ko contrôler bango. Soki botiki bango ndenge wana ekozala malamu te. Alors nous allons essayer de parler de tout ça dans émission ya Lelo. Bonjour à tous, bien le bonjour. Kim Cosmétique vous présente sa nouvelle marque de soins corporels qui est constituée d'une thym banane, thym caramel et thym métis. Bonsoir ma papa, ma maman. Kim Cosmétique mokonzi ya loposo ayeli bino ba solution ya sika. Ba solution ya sika pona loposo na bino pona ba problème na bino nyoso ya loposo Kim Cosmétique nde solution. Na memeli bino 3 gammes na ngai ya sika. Première gamme ezali thym banane, deuxième gamme ezali thym métissé et troisième gamme ezali thym caramel. Et nga na memeli bino susu ba coffret yango oyo pona ba fête. Ba papa bokoko offrir ba maman ba coffret, ba maman pe bokoko offrir pe ba papa ba coffret. Maman Kim Cosmétique donc a memeli bino susu ba produit ya sika. Pour chaque partie ya nzoto eza na traitement na yango ba gommage ya nzoto yango yo ja mususu ya ba gommage ya nzoto yango ya bato baza na nzoto ya makasi po yo telezaka mwa pasi mwa makolo place ya mwindu makasi ou mwa maboko ba coude wana nyoso yango gommage. Et puis ba coffret ezali ya lisusu ya ba tampon na bato ba betami ba tampon me ya sika. Et puis, dans un gel douche mususu, yango, ya thym caramel. Et puis, dans un gel ya thym métissé, ya thym banane. Dans un susu na savon ya sika. Oyo longola ba mami, oyo longola ba poche, oyo longola ba tampon, oyo longola pe banduta yango à la base de tomates. Dans un susu na ba huile rajeunissante pour le corps. Donc ils ont tout sous tête à l'obité. Ngana besoin de parler ma faute té, ngana besoin de la macacité. Donc on a besoin il y a huile à la base de tomates, c'est-à-dire à base de
osimia limeti pembene sase papa suweno nini babomaka moto na petro te polamba na mbabola esengi makala yo timabanga Edgar Mvumbi papa na soki osali bongo wana obomi moto bolingo nanga mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro yangu dans mon cœur tu occuperas toujours la première place. Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Lokole Télévision bisika nyos tubuzwami. Merci na confiance na fidélité bozali ko continuer ko pesa programme oyo Radio Lokole masolo epai wapi chaque fois tokutanaka kosolola makambo oyo ezali koleka na communauté na biso africaine mingi ya bandeko oyo bayokaka lingala to spécialement deuxième session oyo to consacré yango na situation oyo ezali koleka na Afrique du Sud na Afrique angele bobengi biso de partout papa Fisto boni kuna tali komona ba yiko attaquer ba est-ce que makambo wana esila te makambo wana ezongi lisusu oui c'est vrai makambo wana ezongi lisusu to ebite on a constaté ça constat au tout sali makambo wana yaka mingi soki ba komi na ba pembeni ya ba élection na bango alors ba politiciens mingi sud-africains ba comment ko utiliser ba étrangers comme outil ya propagande na bango bayebi ke bana mboka mingi balingaka ba étranger te bana politique ya mabe contre ba étranger. Alors nous on comprend parce que peut-être ba kondi na bango ba yebisaka bango te ba betela bango histoire ya mboka te série ba bana ko yokola bango ke bango pe ba kimaka na bamboka ya bato mususu ke bango pe ba sengaka ba exil na bamboka ya bato mususu. Et surtout, ba pays belé africain ba contribua pour na bazwa bongo indépendance batika konyoko na bango. Moi personnellement, je me rappelle quand nous étions encore na école primaire, ba bandaki koyebsa ko senga biso na école, non boya na bambongo mike boya na bilamba ya kala oba traité botindra bandeko na bino na Afrique du Sud bazali ko souffrir. Et les discours ya fait Maréchal Mobutu, président, ex-président de la République démocratique du Congo, l'a témoigné, à l'époque, parce qu'il a fait qu'on souffrait. L'histoire est enseignée, bisoké, utiliser propagande, pour une étranger, koloba ke ba étranger ba yikoya bazali kozwa misala soki otali ba misala o bali koloba ba étranger bali kozwa ezali ba misala moko préliminaire presque soki osali statistique ba sud-africain bazana ba misala koleka kutu ba étranger oyo bazali awa bazo se débrouiller muke pona kozwa moyen ya ko survivre. Oui c'est vrai mboka moko te lingaka mutu akota illégal batu baza illégal baza ebele et Afrique du Sud azana droit ya ko régulariser ko tia ordre na mboka na ye tout le monde akoti awa azala bongo en ordre. Ça c'est vrai mais ce qui nous écœure batu o bakendaka office des étrangers otobengaka o ma fez awa ozoko mona mutalaki en ordre mais bazoko benda ye c'est comme si baboto de mukanda atikala sans papier ba misala o balobaka l'étranger bazwaka ezali ba misala moko oh baba il y a dernière classe moi misala na bureau pena boy en tout cas étranger ezali moi pas si pour mon aïe parce que étranger dans la boule là il y a eu tiraillement entre ba partie ya Afrique du Sud bango na bango partie moko ya mindele ba nekolo ba bino bosolo ba bato bazali awa ba osala ba crime basala mikandata ba étranger lokola bazali awa mais soki bato bali awa bo pesa soki bo pesa bango mikanda bokozana na moyen ya ko contrôler bango mutu soki akoti azana mukandate asali crime asali mabe akei bo contrôler ndenge nini. Il y a eu des discussions, tu n'as parlement, pour parler, on ne sait pas ce qui va arriver, mais il est vrai, Batouana Baza na haine. Voilà le terme, un nakat na bango pour na ba étranger. Alors, dernièrement, na yebito benga ngo incident to bazwa ki yango à la légère. Oui,
mboko na ko féliciter yango ermo ba yebi likambu ya mabele ndenge ezalaka basakala na makambu ya mabele te bodo banji tunga. C'est nous un peu, chez nous il y a un peu de laisser aller moi légèreté moko ezali. Tout a commencé ba utiliser kaka yaya eloko wana pona ba masquer. Il y a eu un chef coutumier nigérian, on va roi. Azalaki couronné en Afrique du Sud, na province na Northern Cape. Province Afrique du Sud. Couronné en RDC, c'est comme si papa na bango akufa ki na mboka, alors bazwa balatsa mwana akoma bongo roi, mwana akoma roi. Alors, il n'a pas voulu aller au pays, basali yango lokola vanda kana awa, basali cérémonie wana kaka na kati ya lopango na bango. Ba couronné awa. Yaya, mais c'est tout un problème. Ba sud-africain basili qui pourquoi bozo couronner mutu na mabele oyabiso. Vous n'avez pas le droit ya ko couronner roi na bino kuna na mabele na biso. Et ça a commencé. Ça a tiré de partout. Ils allaient qui na province msusu koma surtout na Durban. Na KwaZulu Natal. Et si ka basala ka makambo wana. Ba xénophobie liboso le kana na province ebele oui na awa na Johannesburg na Gauteng et salamaka na yebisa bino kutunde komoko akufa pika crise congolais moko bo na Yoville City pour abanga ki ba bazo ya abanga piqué crise pe de kwana atika biso. Et nos frères continuent ya ko kufa na mboka oyo surtout na ville ya Durban. Ya bona moi si wali komona wana ye akufi sous na niveau insécurité. Donc je ne peux pas mentir, je dois vous l'affirmer, le confirmer que bah étranger, ce n'est pas seulement les Congolais, mais bah étranger bah comme une insécurité na mboka oyo Afrique du Sud. Non seulement bah autorité bazo ko linga bah étranger te, donc bazo ko profiter OK ko zo ko renouveler mukanda bah boy ko renouveler mukanda koto na nzela mbila zo kanga ya na chose véritable chasse à l'homme kaka nde bomona kana États-Unis. Ça yobino o bomona na États-Unis ku d'Afrique du Sud bah mesana nango déjà. Ba mesana nango déjà yaya. Alors comment ya mwana mwasi oyo comment na Séraphine Ngalula Chibasu. Ndeko ayebi mwana mwasi oyo abenga ba famille na bango so bazali au courant na yebite. Donc Séraphine Ngalula Chibasu ba bien na 32 ans. Anali congolais ya RDC, c'est pas moi qui l'ai dit, voyez comment on a posté na esclavé information wana donc yé ba takaki yé. Ezalaki le 22 car le 22 avril oyo na Butu et pas un groupe de Zulu ba bomie. Ceux qui peut ba V, on n'a pas confirmé de V, mais ba ezalaki peut V ba kolobate ba otika ndengo wana donc azali bongo na salon. To yebi yango commerce ba sud-africain bazana mutema mabe. Et surtout étrangers. Ba misala ya muke to mona ka yango okosa la même activité na sud-africain soka moni ya un marché à ko jalouser yo. Tango ba violenter jeune fille oyo Séraphine Ngalula ba jaye ba bwaki na balabala. Ba bwaki na balabala police et ko lokotaye. Na habité c'est qu'on dit oh voilà que ça moto ba kangi voilà c'est moto ça dit moko ya assassin on ne sait pas mais peut-être on a voulu illustrer. Mais alors ma petite information là je suis en train de vous donner ça avec beaucoup de réserves, j'ai pas encore de confirmation mais le quoi là va publier ça peut être vrai. Alors on a publié photo en déco au botala est-ce que boye billet atali congolaise et pas une abisso comme on a yé ah voilà Séraphine Ngalula Chibasu à 32 ans. C'est sûr bon on a qui yango na ngunda naïe. Alors le coup là ezali na Durban insécurité ezali na Durban ko sakalate. Est-ce que ezali kaka Séraphine Ngalula mwana mwasi o babobi peut-être ezali na discussion na salon peut-être pour ba weli client peut-être le kabu ya muke ba komisi yango ti balanda na et ba profiter donc bango ba to profiter de l'occasion moko ya muke pona basala ba étranger mabe. Nous allons joindre papa Johnny au Zakala Durban a expliqué une situation insécurité où ezali koleka bongo na niveau ya Durban. Papa Johnny mbote na yo Mbote mingi ndiko Fiston Telende kolo apambola. Voilà, merci beaucoup kolo apambola peyo tuzali koyoka insécurité niveau ya province oyo zali kuna KwaZulu Natal principalement la ville ya Durban. Est-ce que c'est vrai insécurité zali kuna? Est-ce que c'est vrai que bato bazo kokufa et par exemple bakufi na insécurité ba congolais bazali? Ya ba congolais bakufi et ba école belé hein parce que
babandi koboma depuis semaine passée. Donc il y a maintenant une semaine tozaka na chasse à l'homme awa. Bazali kotia ba mugulu na ville mais ba kwenkwendi baza ko menacer penda koboma. Ba misuko visa na bandaku ba toko ko. Dernièrement tu as komona image moko awa na Durban kuna na ebite eske ezala ki police na côté na ki bandaku to ba brigade ba bazo ko sauter image moko c'était pas beau à voir mutabuti likolo a sauter so be mwana mwasa ko ya bukani a ko tambola te c'était vrai image wana. Yes, donc ba image vrai mais batu wana baza batu bafani na libanda ya Durban. Eza batu baza na kati ya centre te. Eza libanda ya Durban. Bakotela ki bango eza ki publicité. Eza ki ka batu oya xénophobie na bazolinga bakota na pudding na porte. Oh là là. Bango pe lokwa baza ki dans la ibike no so bakoti ozala ka kubuma pona kati kuna baza na contrôle. Yango banda ko kima ba sala ba se pour na bango. Donc ndeko awa tozali na problème sérieux. Donc on nga la moni la miss nga congolais moko babomaki awa na market awa et puis na ser na biso moko abimaki neka na shop kosomba mwa biloko nae obimazo bima batake ye etie soki mbeli soki mola batake na maintenant le solo brièvement comment c'était à moko ya ndeko moi c'était comment c'était exprime so moko. Bon, yandeko maman na biso oyo azali maman moko vraiment na yé très bien. Même grand frère na yé azam qui na biso pe asala quand même agence na yé awa ya transfert. Donc auta ki na yé kosomba bilo. Azala ki pe donc juste na première ba makambo le bandi na mugulu le banda. Azala ki nda sécurité ki bakotaki parce que bango bazala ki mingi na kati ya ville. Là ça ressemble à bilo kwa nezala ki libanda ya ville. Donc c'est-à-dire na moi libanda muke. Asombi bilo kone ko bimazo bima na shop ba repéra ki. Ba ko kiye alors mazo ki saki même to yoka ki o no ba chembeli akoi ainsi de suite c'est que ce somme makasi obi mais ndenge ba bomi moi si ba taquer ndenge ni. Maman ça comme déjà ça déjà au moins le papa 50 ou bien 60. Donc mais ba chak beli alors mais nzamba sungaki nzamba sungie azana bien ba keneki na l'hôpital mais ya jeune garçon o nazuluba ba chaki mbeli ye autaki juste sala na uti na musala comme ezalaki déjà ba 21 bande ko ici ba lobiki voilà ndenge za boue makambo za na nukiente fanda o bientôt lukamutuka ekende tika ye a santé taki abinonga kuna kende kaka parce que bon voilà na azonga na ndako naye. Donc biso tozali netinga personnellement nazali na dabe note place ya zalaki ezali na ville juste na babinga ngo Berea la place Berea na ville wana et akende siko na cité moko o abengi na kombo ya Newland na biso tozana DB na DB note toza presque na distance moko mais ba côté un peu différent. Maintenant ba ici de côté wana zo kendeza quand même musika fanda ozela ata lobby il n'a pas voulu tanga longwe ka na musala là ça zalaki tanga zo kende donc à peu près 600 mètres ou 500 mètres nde ba attaquer wana o forina ba botoli na ba téléphone ba boteli ba biloko no sambonga like na poche alors na ngunda nae donc ele ko bomi ngunda parce que tant bazu biloko balbani ko kende ya azo sangote please ata bozu biloko nyoso ozo ngiselanga ka ngunda na besoin papier nanga nde moko azungi aye ko chaimbeli juste bato bazo mona mamu nyoso esali man muto petsa zate oui tanga ko ya kimi net asi sauver mukeme akoyi pour la deuxième fois baye ko zoa donc ba pesi soka sango ya kufa azelo ko baza musulman makanga zala kite ba ke bakungi déjà bakunda ke doki donc c'est ça mais avant wana ça lisusu na nani malawit moko ye akendaki kutu on ma face na on ma face akendaki kuna ndo so papier ka ubika ninge zalaka akomi na nzela police akangi métro batuni mikanda alobi no na mikanda nazo kende na on ma face parce que mikanda ngeza yakosika police ya ba bandi ko betai ba beti ya police makamango salema na police na ba civil donc ezate que police azo protéger non il y a pas de protection ici nous sommes vraiment exposés
donc police akomi kobeta ye bazwi ye babwaki ye na kati ya kitunga na kati ya nani ya bajip na bangwana bakangi na sima bamemi esiko babito kene verifie na nani na home office le baye na home office babengi bata home office bafungola boye moto aza déjà kokufa na kati donc babetaki mabe. Oh là là. Alors vraiment donc c'est vrai que insécurité est vraiment à côté à Durban. Ezali papa et lisolo ya auto la kisi awa ya congolais Séraphine Ngalula Chibasu âgée de 32 ans ressortissante congolaise aza salaka na salon. Elle a été attaquée na butu par Bazulu et puis ba boyi corner na balabala wana boyo kité ya c'est possible hein ngai wana ndi na yo kité mais il que na mona kango pina na tinda ko na ba groupe na biso bi boza na précision ya kufa ndeko o tindelanga message nan ba répondre ngati na tongo awa mais est-il que koboma ezali bandeko nanga motako sabinote soki ndé nazo ba bande kumsadi ba bazoka nga si ya pas nécessaire ya kotambola en tout cas il faut ko éviter ba ville il faut ko éviter market il faut ko éviter ba kwamachu na ba mulazi ils sont de plus bazulu azusala ba makamula bangwana donc zulu akoko bomayo abwaki na balabala leta okanga ite zulu akoko bomayo akeko tika akeko kunda ona zamba ba muta akukipe bango azate bakanga bango ata soko moni ba façade wana bazokanga bango lobi okuta ali bana ndiko la biso nonda babomi awa batu babomai bazotambola tilelo bazana bango awa tambola kana bango donc l'état awa soki babomi mupaya ezaka alukwa bobomi mpese donc yo okendenoka ningwa na sans dossier c'est ça. Voilà, merci beaucoup papa Johnny hein. Merci. Voilà, le message est passé. Bandeko balandi bo ki insécurité botunaki biso c'est vrai insécurité ezali vraiment na niveau ya KwaZulu Natal côté ya d'urban mais malgré bazo ko linka étranger te ya chantant sud-africain o ba bi non trop c'est trop boloko l'étranger peut trop pourquoi bozo maltraiter ba étranger boye bazali pe bato baza pe na droit ya vie baza na droit pe ya la vie batika banda kunu bango batika paye na bango ba ya pona kuluka bokoki ko maltraiter bango ndengo wana te avoir la ba marche bazo se manifester pour ba soutenir pe ba étranger total la marche c'est en anglais je ne sais pas vous interpréter mais on a quand même extrait ndenge ko leka ndenge ba soutenir pe ba étranger et puis on viendra pour na ko silisa Holanda. Xenophobia is too much in South Africa, so we need to fight for the rights of all migrants. They must have rights in South Africa. They must be documented with the government. If they are looking this chart, we need to help these migrants because police are taking advantage for the migrants as well as those merchants, Judula, they are also taking advantage for the migrants. We need everybody to be documented and everyone to be respected on human rights basis. We have seen foreigners being chased away from hospitals and threats of foreigners being chased away from schools. What are you saying about that? This is not good at all because we fight for that. These people, they must have access to the health services and also they must have access to everything that is needed in South Africa. Africa belongs to Africa and this is an African continent. We advise each and everybody to respect the constitutional law of South Africa. We're marching for justice. We are tired of the exploitation that is happening, dehumanizing of other people or othering other people because we call them illegal. And our argument is that
the right to dignity is for all people. It's not dependent on the border, it's not dependent on how someone sounds or where they are from. It's a human inherent right. What government is not telling people, or what the politicians are not telling people when they try and scapegoat migrants, is that these issues are an issue that is occurring because of their lack of delivering service to the people, right? It's not happening because a few people cross the border. So that's the truth that we are advocating for. This demonstration is first and foremost a statement that the few xenophobes that are out there harassing migrants, scapegoating them for all the problems that we are not speaking for all of us. So we are saying, people from workers' movement, from communities, that we see our problems. Our problem is mass unemployment in this country. It's crisis of factory closures, of deindustrialization. Many mines are closed that used to provide tens of thousands of jobs in our community. The idea that all of that, the 12.4 million unemployed people in this country are because of the migrants is outrageous. We have problems in this country, and what we are saying is that government must stop scapegoating migrants. We are saying that the hate speech, the violence that is emitted on migrants must come to an end, and there must be an action on the part of those in authorities. On one side, anti-illegal immigration movements like March and March are intensifying their campaign, insisting that what they are doing is not xenophobia, but a demand for law enforcement and national accountability. On the other side, civil society groups are pushing back, warning that the country is slipping into dangerous territory where migrants are being scapegoated, blamed and targeted in ways that threaten human rights and constitutional values. Today's report brings you both voices, unfiltered, uncut and side by side, so you can understand not just what is happening, but why it is happening and where it may lead next. Civil society organizations have taken to the streets, marching to Constitution Hill, calling for an end to what they describe as the scapegoating of migrants. The march, captured in widely circulated footage, shows demonstrators demanding protection for foreign nationals, emphasizing that many migrants. Voilà, Bandeko Balandi, Tosuki Awa, merci de nous avoir suivis et portez-vous bien, santé de fer à tous. On se retrouve tout à l'heure là. Allez-y, Ndeko, on a plus de temps, allez-y, Ndeko. Donc, Mboka Oyo, Lolenge Zokende, bientôt là, il pose un problème sérieux. Robi ke lobby, bakende ki na Orena, et pas Mindele. On a tindela que dans les vidéos, on comprend ça. Donc, Mindele pe na bango, ils ont ça là qui va zolinga ba sabarde. Ba petani ba masasi, ainsi de suite. Mais, na moment où tu es tenini ni. Parce que banga ba kinde tina Orena, ba kinde ko déloger Mindele. Oh, le bakei ba attaquer pe Mindele sud-africain au bazala awa. Na Orena. Donc ba bi faut ba déloger ba. Ouais, tout le monde a dit vidéo là, mais comme elle est sensible, on ne sait pas montrer ça. En tout cas, Mboka ezali ko kende mabe bandeko totambolaka na ekenge eluta parce que bah oui donc mabe ekoti mabe pena ezali. Alors merci beaucoup bandeko, portez-vous bien, on se retrouve tout à l'heure là pour la session de Monsieur Moussous. Portez-vous bien, santé de fer à tous. Merci Papa Johnny hein. Yeah, merci Ndeko. Chap et tchara. Osimia limeti pembene sase papa sueno nini babo makamoto na petro te polamba na babola esengi makala yo timabanga Edgar Mvumbi papa na soki osali bongo wanobomi moto bolingo nanga mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro yangu dans mon cœur tu occuperas toujours la première place.